mukolo wana yolela ki tata kwe wona futi kunjamula mu mpaza mpila iyi mbe mawonso mana okubika mavanga mene mfumu wetu Yesu Kristu kolo Yesu alela ki la même chose papa ta musona kanisa yango surtout ta ona kanisa kate au commune dispensaire tumba ba frère fo bakanga yo en tant qu'ancien élève de frère ba yeba ki malamu mais ba kamata graffeuse bazo kanga ba pota na yo mama ya yaki kolela margine na zuguluka ye tilelo na zuguluka ye mama moko yaki wana lela ki mingi akubota mwana mobali pasi mutu kupesa ye mai azalite mama wana lela ki makasi mingi akuluka mai na ndako papa zo mela mai na makila mwaye koloba histoire nazanga moko papa afimvwa fa fiote papa bokan sabana bokan samokili tozana pasi papa konzela te tobonga nanu biso nyonso boyebi ndenge bosalaka bosala ndenge bokosalaka mpote bana basepela moke tosepela na biso mais sengo zana motema potango na batu balobi bino bokansida ngenda za nzambe sikasukwa bozali wapi alors lelo papa ozani nzambe merci beaucoup donc yo polobaki mutakala mvula lukala lelo to longi esili bakolonga biso sute tozana victoire bana lelo mutakolonga biso sute papa tango lobaka te tokolonga papa meso longa ki silisaka ke sika wane tikalaki po toyoka bisengo tosepela na biso bolimbisa ngai papa nazana vraiment zananga pasi kata tolaza te mais kanisa biso accident na biso ezalaki les 3 pays Zaïre, Congo, Angola parce que mutu wana memaki kameno wana c'était un Angolais mais papa mpe alingi Zaïre, Congo, Angola ezale loko moko donc yeka mutayebi ube bango kwa mlugo yebi afimvuma fi papa bitiji tatu bina beno bati okome tata mwana mpe elimu santo na kanisi na mikolo yo tozali kulobaka mingi makolo maposo tolobaki lobi tolobaki lelo ne toloba lisusu makambo yango makosilaka te ekomi mpe botungusi mingi poite bo se d'arranger tout le temps okomi tata mwana mpe elimu santo yede bososolo totoni bino butondi bolingo na bino munene oyo bokolakisaka biso maloba tositoki maoyo malungila kati na mokane ya bomoi oyo epesi tata pasteur tabu sosoko tokanisi likambo ya mokolo malelo ekusala kama pasi ekusala kabisa pasi na tina nini ndenge papa lubelaki okeyi kasi okenda kukufa na nzila likambo yango ezali monene soko okeyi te ngai na yo moyete kasi soko okeyi okenda kukufa